esali ke vi o babanda komona kuna pasi o babanda komonisa bango ememaki pasi ya mokolo na mokolo. Et le verset 30 nous dit, en ce jour l'Éternel délivra Israël de la main des Égyptiens. Bien aimé, ce verset parle de la délivrance. Nzamba kangoli Israël na maboko ya ba Égyptiens. Bien aimé, l'Égypte ezolobela o batobengi adversité. Égypte na Bible selon ba vie na biso na ba famille, Égypte eza ba emprisonnement satanique. Égypte eza nyonso au monde à ténèbres etia na vie na yo afin que yo omona loboko ya Nzambe te. Égypte eza nini? Égypte eza situation difficile nyonso oyo umeli na vino des années et des années. Mais Égypte eza nini? Égypte eza famille place yo botami okuti situation moko okuti ba arrangement moko démoniaque oyo esala ke na famille mutaro kende liboso azate. Bien aimé, Égypte eza nini? Égypte ezali maladie oyo batu bayeba yo nango depuis des années et des années. Bien aimé, Égypte eza nini? Égypte eza situation nyonso oyo ememaka pasi pe kolela na vie na yo des années et des années. Bien aimé, Égypte eza nini? Égypte ezali situation inconfortable nyonso o na vie na yo osali makasi omoni des années ezotika yo te. Bien aimé, osambeli mozomona makambo ezochange te. Bien aimé, Égypte eza nini? Égypte ezali célibat oyo elata vie na yo des années et des années, beaucoup des années dans le mariage, mais yo ozosimba mwana te. Bien aimé, Égypte eza nini? Bien aimé, Égypte ezali l'effet ya kolekisa vie mobimba sans komona oyo Nzambe alaka likolo ya vie na yo. Tango ozo vivre mais ozomona ba promesse ya Nzambe kokokisama te na vie na yo. Bien aimé, c'est ça l'Égypte. Égypte ezali situation nyonso oyo ememaka pasi na kolela na vie na yo. Bien aimé, yo moko oyebi na chambre na yo avant lala to soko olamuki na tongo oyebi tango pasaka journée na yo situation moko soko ozo raisonner yango to soki o se retrouver na situation moko et oyebi pasi yo ememaka na motema na yo. Bien aimé, c'est ça l'Égypte. Bien aimé, Égypte eza nini? Eza sorcellerie familiale oyo esilisa bato na famille na bino. Bien aimé, c'est quoi l'Égypte? Égypte ezali ba puissance nyonso monde à ténèbres o bandoki ya famille papa na bino ba installa afin que na famille bino bobala te, afin que na famille mabala ya malonga eyate. Bien aimé, c'est quoi l'Égypte? Égypte ezali belle famille place yo balela okuti système moko monde à ténèbres o esalaka ke soko koti na famille wana ato zalaki na possibilité mais osimba sumbongo te. Ato bandako bota avant le mariage mais soki babali yo na le famille wana yo ko simba so mwana te. Bien aimé, Égypte eza nini? Égypte ezali maladi o batia na nzoto ya bana na yo. Oboti bana bazobota mana maladi. Bana nyonso botaka babotamaka toujours na maladi. Mwana liboso maladif, mwana mibale maladif, mwana misatu maladif. Bien aimé, c'est ça l'Égypte. Bien aimé, Égypte eza nini? Égypte ezali ba relation nyonso na vie na yo o esukaka na nzela ata mobali aye na makanisi ya malamu a honore yo mais omona relation kokoma na mariage te, omona kaka même pas na fiançailles mobali atiki yo akei oyebaka pe ba raison te. Bien aimé, c'est quoi l'Égypte? Égypte ezali mariage nyonso oyo kota sa otuna volonté Nzambe e omonaka pasi likolo ya pasi o chamandele bosa. Bien aimé, yango nde lelo Nzamba ko délivrer yo nango. Bien aimé, c'est quoi l'Égypte? Égypte ezali situation ya kozanga mukanda na mboka esika yo zali des années et des années batu baye sima na yo bazwi mikanda mais yo zalaka na mukanda te. Bien aimé, c'est quoi l'Égypte? Égypte ezali chômage o balatisa o na famille po olekisa vie mobima na pauvreté. Bien aimé, c'est ça l'Égypte. Égypte eza nini? Eza elamba soni o balatisa yo ozokola kaka anage bazomona yo yaya azokola ozobakisa bambula ozokoma mukolo anage me bolamu Nzambe makambo kitoko na vie na yo ezalaka te. Bien aimé, c'est ça l'Égypte. Mais tango Bible ezoloba en ce jour l'Éternel délivra Israël dans les mains des Égyptiens. Et l'aksi nini que na mois de mars otozali Nzambe azokangola yo, Nzambe azobimisa yo na nguya ya kindoki ya famille ya papa na yo. Nalobi tango Bible ezoloba ke Nzambe
akamoli Israël na maboko ya ba Égyptien. Elakisi nini lelo Nzambe azokabola yo na sorcellerie familiale. Nzambe azobimisa yo na ba emprisonnement satanique. Nzambe azobimisa yo na se ya puissance ya sorcellerie. Lelo Nzambe azokabola yo na puissance nyonso ya ténèbres oyo kodia emema na vie na yo. Lelo Nzambe azokabola yo na réclamation familiale nyonso. Lelo Nzambe azokabola yo na tout ce qui est nyonso babengaka limitation. Lelo Nzambe azokabola yo na prison ya maladi o bakotisa yo. Lelo Nzambe azokabola yo na molimo ya celibat. Lelo Nzambe azobimisa yo na molimo ya nini o babengi ya stérilité bien aimé. Mais est-ce que bandeko bazolandanga o azo se retrouver na makambo na zoloba, est-ce que ako confesser yango aibisa ngai